Salut, ici c'est MJ. Alors je vous demande de vous abonner sur la chaîne YouTube de Miguel Niema, Solo la vérité. Bosabone, bosabone, bosabone. Kuna nde bapesaka basango ya bien, ya kimia, mpona baartiste na bino et puis mpona ngai. Donc voilà, je vous embrasse. Miguel Niema, Solo la vérité. Miguel Niema, Solo la vérité. Bacombattant baa bato lokola biso, baza mpe kaka bandeko na biso. Eloko nyonso yaka na suka nango. Décision bango bazwaka wana mpo baconcert ebetamaka te, bayebisi na bazwaka yango. Pour le moment, c'est fini et toyebi ke esili nango, mpo oyo bango bazalaki nango mposa eje esalama. E biso mpe na part na biso, tozala na mposa mpe toya na musique na biso pembeni na bango. Donc bapesa biso kaka faveur wana, mpo toza na mposa babeta partout. Toza na mposa musique na biso ezalaka limité awa te, na Afrique te, na Congo te, na Angola te. Bon, ezala mpenza partout. Miguel Niema, Solo la vérité. Wangler Yakuza. Hoje dia, hoje dia. Cantamos parabéns, parabéns, hoje dia. Eu agradeço Deus. Eu agradeço Deus. Ele me deu a vida. O seu nome seja louvado. Dia de hoje estou abençoado. Completar a idade. Por isso todos cantamos. Parabéns pra você. Joyeux anniversaire. Happy birthday to you. Miguel Niema, Solo la vérité. Bonsoir, bonsoir à tout le monde, bonsoir à vous tous, bonsoir à ma fan na biso ba abonné à Solo la vérité, là où vous êtes, par-ci par-là au monde entier, je vous aime tous, de gros bisous à tout le monde. Aujourd'hui là, comme je vous avais promis que na rozala wana na Yakuza Mister Wangler, donc tout solennel comme d'habitude, comme il faut, na Solo la vérité. Ici, là, on parle de tout sauf de mensonges. Donc, merci premièrement à Miguel Niema pour l'opportunité et l'espace que tu m'as donné à mon caméra cachée. Donc, le grand réalisateur de Chris et à tout le monde, n'est-ce pas, soit Kitoko Toza, ah, chez Fabio. Merci pour notre opportunité. Donc, na batu tout au bolinga rabiso. Bon, s'abonner massivement sur Solo la vérité. Je salue aussi à mon boss que j'aime beaucoup. Boss Dadissa Sali Mortel en direct de Kafufu, je te salue sans plus tarder. Non, Solana invité nanga comme d'habitude. Bonjour et bonne nuit, Yakuza. Bonne nuit, Cynthia Bofongi. Longue jambe. Yakuza, ça fait longtemps. Ouais, tozali, to fonctionner toujours. Donc, on est trop dans kati ya mosala. Donc, ça que tout le monde. Ok, Yakuza, lelo vraiment oza en plateau na biso ya Solo la vérité. Il y a beaucoup de gens qui te connaissent, bato mosusu mpe bayebi yo te, mais bayebi kaka nzembo na yo oyo ezo cartonné mikolo oyo, Deborah Libele Savoka. Et puis ose présenter, bayeba mpe ke c'est Yakuza, quoi. Ouais, merci beaucoup, Cynthia Bofongi. Bao bayebi nga te, mwasi Wangler Yakuza. Donc Wangler Yakuza oyo oyokaka ye yo. Et principalement toza awa na kati ya Angola, na Luanda. Et totravaille ka genre ya musique na biso tolingaka. Donc bakuza na bino oyo nzembo na bino wana boyoka mingi wana, titre yango vraiment ezalaka Louange. Donc Debora ezaka eloko bato bakanga mingi na kati mpo loko acré yango nde ekanga. Donc nde moto eluki biso baproblème. Yakuza, ça fait tellement longtemps. Aujourd'hui, là, tout le monde est sous Yakuza, aux ongles d'actualité, Makasi. Bon, je n'arrive pas à comprendre. Mouvement ndenge et sous Makasi, Yakuza, tout le monde, na ba show presque tout ya Luanda. Yakuza, na ba fiche, na ba nini. Bon, na évité. Par rapport à carrière na yo, yo moko o préféré kozala toujours kaka babengisa ko na ba événement, et puis ba show, mais ba clip tout le monde a rien du tout là. Te, normalement babiloko lokola bashow wana eza biloko moko esangisaka nano bapublic ebele. Bon, eza mpe kaka nga moko te, mosala na nga nde moto ebendaka nga liboso ya bato wana. Donc batali kaka bi te, Yakuza fa azala kaka mpo ye na makambo ne wana. Donc nzela na ye nde yango. Biso to bato mo bosinisa bofonge blaki te, soki toye esika moko eza mpenzaki topesa nde ambiance de bato babina nde. Toyaka kosala musique mo boye teke oyo tolalalala so mpe nini te te. Biso yaka topesi moto, chaleur, tomati. Donc yango moni lokola motu nyonso alingaka moto e motu nyonso alingaka mambo na ye ezala na ampleur, yango basengaka toujours Yakuza azala wana. Bon. C'est ça peut-être. Mpona misala na biso oyo tosala ya baclip, baclip eza wana bientôt. Naza deja na clip moko na réalisaki wana ya Ogemodi ya nzembo moko nayembela mpo na bato nyonso balingaka kofete baanniversaire na bango. Nasala bango chanson moko ya kitoko lelo mokolo yanga ezalaka wana, clip nango deja esalama. Bon, bientôt wana nde ezalaka disponible na ba plateforme nyonso. Eza disponible, je sais pas, disponible, tomonaka bachanson eza disponible sur YouTube et puis je sais pas soza page YouTube oyo bato nyonso bakoki kokende kocliquer mpe kos'abonner directement, bamona yango et puis bamonaka bamakambo na yo, parce que jusqu'à maintenant il y a rien toujours. Non, makambo mpenza ezali, Cynthia Bofonge. Donc page Facebook ezali Wangler Yakuza et toza na chaîne na biso YouTube Wangler Yakuza. Donc so obeti kaka wana partout omona, donc Instagram nyonso mpenza eza wana, toza wana. Mais baproduit mosusu ya bamusique tosala edépendaka na producteur. Donc nde nasalaki eloko wana, nasalaki yango mpona bato nyonso bayoka yango e mpo nayebi eza sentiment anniversaire, bato balingaka mingi bafete ya anniversaire na bango. E bon, producteur asengeli nga yango, asenga bino te, faut chanson nga moko na produire yango. Conseil, ozala noka patient po tosala yango lomo boya malamu. Temaki naza mpe na bato badirigeaka ngai, badirigeaka mpe makambo oyo tosala oyo, tafo koyokela mpe bango ya moi, tozela mwa moke. Mais c'est étonnant, Yakuza, en pleine même. Donc yo oza na baproducteur no, parce que toyebi ke bamusicien so babandi sika et donc mpo aza na producteur, c'est un peu difficile, mais yo dès le début tu as déjà un producteur. Bon, ezalaka difficile so oza na talent te, po producteur atala talent oyo moto wana yango, eloko nini oyo ozo koffrir na public na yo lere bayokaka yo, sentiment nini opesaka bango na musique na yo. Nde yango tindaka na kati kaka ya bato bayokaka wana, baproducteur bazalaka na bango kaka wana. Isifi kaka ayoki kaka babi te, bon, c'est pas du talent, afuna luka ye, automatiquement baluka oyo ozwi place moko boye normalement. Et tu as commencé ta carrière quand? Et puis directement les gens vu que Yakuza Wangler oza cartonné et puis oza épaté. Donc tu viens d'où précisément? Mamona bandango kala kala pena. Donc masala ngai DJ Skelet ayebi, donc ye aza père na ngai na makambo oyo, mpo ye moto apesa ngai na goût azala DJ mpo nakota na sentiment ya musique, mpo ngai aza na ngai artiste complet na baart na ngai mosusu oyo bato bayebeli ngai, oyo mpe bato bayebi te, toexpliquer bango. Lere akomisa nga na goût wana, tozalaka na batravail moto anda asala mpe lere tokola, ekomaki na temps moko boye, donc tonégligeaki na biso yango, tokómi mpe na makambo mosusu. Elere toyomonaka keno eza art monaka ta nzoto, donc tokoetufa yango te, donc esengaka ebima. Lere tobandi yango, j'espère keno bato tu bayokanga. Première prestation na ngai na Luanda ezalaka na soirée moko ya masa na ngai Frank Énergique, ezosali asalaka production mo boye ya soirée na ye mo boye na Sinafrique, ezalaka na Sinafrica. Bon, nazalaka na nga invité ya makambo oyo te, donc asombaka juste billet na nga, nakoti na show mpo na participer te. Soki namonaka événement yango, ba DJ bazalaki ebele, donc ba F Master bazalaki wana, ba DJ Ari Maestro, donc ba DJ bazalaki mwa tellement ebele, ba DJ Gloire MP4, DJ Lutono bazalaka wana, donc ba DJ bazalaki mwa tellement trop et bapreste preste na bapart na bango. Ekomaki ntango mpende ekomaka non, ngwasumu ekoti makasi na fete, bamokanga bainstrumental maki na motu mpe apesi mo eloko nemo mpe na micro mwa crini mo mwa animation nemo boye. Nga mpe na mite na nga mpe naka na biloko na nga mo boye mpe nazalakazaka na nga, esi bato bakoyoka yango mpe te. Nasolaki na frère nango nazalaka na Héritier Yotola, nase na bi kende solo na organisateur ya makambo obe DJ aza likolo, ayebisa nga mpe naza na posa mpe na pesa mpe lomo nde bango bapesa wana bien. Grand opportunité wana ezalaki donné mpa na nga, donc badutaki même pas. Moto azalaki wana en place azalaki DJ Ari Maestro, apesi nga micro wange, epesa public nzela kaka oyo nakendaka na bango wana, nga mona comprendre te. Okenda nzela nini? Bon, osala eloni oyo esepelisa bato. Donc nabeta babiloko mpo babiloko na biso mingi tosalaka, totumbolaka, bato totumbolaka te, mais tosadresaka mingi bandeko na biso basi oka bino boye. Ke esapeka bien. Bon, nayaka na bango na eloko mo bwana soni totandi mipende libanda sanka libar sukali nevida C4 ntongo midi mpo kote fuan samedi abima tala ye kodenda bato tu bakoya mpona kosopa kita mata ya ofele mpona bapomba bamaître na basoda yaya kuna bolingo eza te, mbongo kaka batela mere ya palais lokola de Christ na biso aza na nsima kuna. Do nakenda mpona nzela wana lelo na kati ambiance na sa misika Wangler ya Kuza. Bawiski na meli epie nga bakwiti naluka ata Debora, tombola Debora, libele savoka. Eloko wana ekangaka dès le premier jour. Donc yango wana nde kaka ndeko mwaso, ah, na comprendre te cri yango ekangi na badon sinte bofongi na se retrouva mama na likolo mapeka bato. Donc micro kutu ekoma, nayebi te so ekendaka, tombolanga mama moko bani ye wagla wakuza bona. Donc debe makambo ebanda wana ye ba deuxième organisation loko eye troisième, quatre, bato bamokoma ndenge kaka plus eyaki okóma na temps moko oyo bafani nanga basinga liwangla bacri nyonso obwakela biso oyo sangisela biso yango, tiela biso yango esika moko mpo toyoka yango, bando osala biso bien ndenge tomesana kolanda na bashow. Nazwa mpe idée na bite, nakota studio, na studio. Maintenant, na kati yo te, ntango ozwaki idée wana ya okota studio, tout simplement ka mpona organisation oyo babengisaki osala eloko wana, yango epusaki okota studio? Te, bon, ezalaki mpona baorganisation wana ebandaki koya, bafani basengi sangisela biso kaka bacri oyo toyokaka gu na bashow na biso, obwakelaka biso wana, sangisela biso, tila biso ngo esika moko, do toyoka yango lokola nzembo moko. Donc kotela ngo mpenza studio, esala pepele. Bamasanga batiela yango bamoyen lokola bachabrique dia Mobutu, batiela yango bamoyen, bamanager nango naza ne lelo Garçon Chameau et Fashion Police mobimba, bamasala nga bale Samouraï. Donc batiela tiela bamoyen mo ebele, bave nanga Baudric Matadi keze sali, batiela bamoyen, nakende nakotela yango studio, nayembi yango. Elere nayembi yango, naye na propose yango surtout officiel yango ezalaka juste na deuxième show ya Lutonadio na piscine ya Palankaville. Naye nayesi bango na bi biloko nyonso oyo boyokaka tu nayembaka yembaka, nasangiseli bino yango déjà, ekomi nzembo moko, so bozwa kaka temps boyoka yango. Depuis nasalaki yango, ezalaki déjà bannée passé. Donc oyo tokende na eza ba 4 à 5 mois déjà depuis nzembo wana ebima. Donc nayebi so lelo nde nakomi déranger na nzembo wana asala. Yakoza, précisément, tu peux nous expliquer eloko otambola nango mingi signifie quoi jusqu'à maintenant? Et puis tocomprendre yango te na bashow na banini na bashowcase obetaka tout simplement avec ça, c'est un fétiche ou comment? Te, tokobenga yango fétiche te, mais eza kaka ke ntina tambola nango boye, eza na nkombo nango, nabenga yango kizakazaka mpo epesaka nga mpe timbre ya inspiration na makambo mosusu. Mais komona yango boye, eza kaka respect ya tradition, mpo oyo eza art traditionnel, touti nango na bokoko na biso. C'est la famille qui t'a, famille moto baremettra yo yango? Oui, normalement euti mpena na bokoko na biso, na famille na biso. Donc na makambo na biso touta nango, ndenge tobotama na ekolo naza nango, tokoma kosala effort, kosala nini, tozwa tradition na biso, tomata nango mpe likolo, toexplike yango mpe mondele, comme ça ayeba mpe source na biso, mpo tondimaka ya bango te. E respect wana nde ya kosalaka eno ngai oyo naza lelo boye, mpo na respecte kaka esika nauti, e nasalaka eno bato bayeba esika nauti. Esika nauti wana, quelque soit état nango, na matiango likolo, bato bayeba yango. Yango tomona résultat lelo, kobetela lisolo esika wangla ya kuza oti, mais c'est trop loin. Vraiment, tozokoba kaka na lisolo na biso, solo la vérité, on parle de tout sauf rien, sauf de mensonge. Le boss est Dadi Sasa en direct de Kafufu. J'espère yo moko omonaka nde tosola na Yakuza. Yakuza, lelo tomoni yo lisusu wana na DJ Masamarino, bokokana mpe presque mingi mingi, vraiment comme si vous êtes de la même famille. Bon, je sais pas, eloko nini bobombeli biso tout le temps, boza toujours là en cachette avec lui, vous êtes au studio, ceci, cela. Vraiment, tu peux expliquer aux gens? Mboka na bato, zamba na banyama. Donc mboka nyonso bato bakendaka ezalaka na bato nango, na mibeko nango. DJ Samarino, Sama Baby, bon, azalaki invité na contrat moko ya le sénateur Paulo Tudilu, oyo babengaka, oyo tobengaka Tudilu Juventus. E nga mpe naza parmi baartiste oyo baotravaille na moment oyo na Tudilu Juventus. E aza sikoyo lokola artiste moko toyambaki pour le moment na Lwanda, c'est moi. Bon, nayebi te so peut-être bato mosusu baza ndenge le sénateur Paulo Tudilu amonaki, ayesinga bewangela azala wana mpona korecevoir moto wana, mpo yo nayeba banzela moko, musique na bino eza genre moko boye, esala mpe bekozala ensemble. S'il y a quelque chose qui se prépare, bawana mpenza ezalaka surprise, mpo esika des artistes basangani, toujours ezalaka na échange moko ya culture, esalaka bien na bafani, bayebi ke na talent na yo, na talent no basangisi yango. Mais wana edépendaka na management na ngai e na ya part na ye mpe, donc ndenge ya solo na bamanager na ye. Comme ça, soki tozala d'accord nango, tosala elomo mpo tosurprendre public. Oh, vraiment. Tonton Edo Pembele Sali. Yakuza tolingaka toyeba eloko moko. Yakuza lelo na ba carrière na bino parce que bino nyonso ba jeune talent bwana posa bokoma toujours musika. Maintenant lelo peut-être invitation mo bekoki oyaki en direct de l'Europe na ba pays étrangers comme ba France, ba Paris, ba nini et puis Yakuza ma ba invité bino bokende. Ba combattant pe ba check non nde baboyaka ba musiciens nyonso babetaka betaka. Réaction na yo et puis un mot pour le combattant qui fait comme ça po ba bandeko na biso kaka ba congolais. Ah bon, tout d'abord ba combattant ba bato lokola biso, baza mpe kaka bandeko na biso e eloko nyonso yaka na suka nango. Décision bango bazwaka wana mpo baconcert ebetamaka te, bayebisi na bazwaka yango, pour le moment c'est fini e toyebi ke esili nango mpo oyo bango bazalaki nango mposa eje esalama. E biso mpe na part na biso tozalaka na mposa mpe toya na musique na biso pembeni na bango, donc bapesa biso kaka faveur wana mpo toza na mposa babeta partout. Toza na mposa musique na biso ezalaka limité awa te, na Afrique te, na Congo te, na Angola te, bon ezala mpenza partout oyo esika nyonso bayoka biso, bakobengi biso mpe oye osala mosala nango, c'est ça oyo toza nango mposa kaka yango wana. Donc s'il y a un mot pour le combattant, donc boza mpenza bandeko na biso, bopesa biso kaka bachance wana mpo toza baartiste na bino, todefendre kaka couleur ya nature na biso, ya mboka na biso. Esala bien surtout topusana pembeni na bino, tolakisaka biso mosala ya biso oyo tosala, esala bino mpe bien, ezalaka mpona avantage na biso nyonso. Yakuza, à part Deborah Libele Savoka et puis d'autres chansons oyo bato bayebi te, oyo moko oyemba yemba, peut-être nous on connaisse pas, mais tout le monde a pe na ba clip mosusu osali na bandeko na biso ba angolais oyo baza awa. J'avais vu un petit vidéo, bon je sais pas, tu peux expliquer quand même? Ouais, j'ai un frère Zapatero avandaka na Londres, donc ye mpe aza moko ya biso ya moko, ayaki tosalaki na son moko mpo ye abetaka afrodur. Afrodur normalement eza musique, eza produit awa nango, eza produit moko ya baproduit ya musique ya Angola. Bolaka ye mpe bon, ye mpe ayoki kaka bason ya mosika kena wangla ya kuza mobo na balwanda na minso, c'est lui ayaki acontacte ngai, tobeti ne bachanson ya pa wana. Aza na bavideo mosusu ka bainvitanga mpo nazalaka figurant na bandeko na biso awa. Naza na featuring moko tobeta na frère nanga Jazz Base Matuza, titre nango ezalaki Moto, toyemba mpe déjà etikala ya video de wana, ezela programme na ye comme ça totourne vidéo. E naza nzembo mpe nauti koyebisa wana ya anniversaire oyo modio, nayemba yango na deux langues. Nzembo yango eza ndeni to okamata mwa ndambo? Chanson ya baanniversaire, nayemba yango: Eu agradeço Deus, ele me deu a vida, o seu nome seja louvado. Sala oma na sentiment ndenge osalaka yango wana. Donc eza mpe na ntina moko boye guso ozwi mpena ntango oyoka yango mpo deuxième partie masala nga aza ayemba yango na lingala: lelo mokolo na nga, lelo mokolo na nga, lelo lelo mokolo na nga, lelo mokolo na nga, nga Jazz Matuza nayembi na bini mpo eza mokolo na nga, nabengi bayaya balati kitoko bafete na nga elongo, hein? Tozomelamela, tozobinabina mpo lelo mokolo na nga, oje modia, oje modia, lelo mokolo na nga. Donc nayemba yango, eza chanson moko ya anniversaire mpo moto nyonso atombe na journée ya anniversaire alobaka lelo mokolo na nga. Donc esika inspiration nani eutaki mpona yeba nzembo, nasala yango mpe déjà clip eza kitoko mamoto. Donc le clip est déjà là na YouTube ou comment? Bon, moto akotia clip na YouTube eza na compte ya production, eza na compte personnel. Ah, ok. Yakuza Wangler, Toko Baka la vérité, on parle de tout sauf le mensonge. Yakuza, il y en a aussi, Yakuza Mususu pe wazalaka déjà na Angola. Ah. Lelo toki ke Wangler oyembaka oyembi nzembo ya anniversaire, mais ye pe na part na ye de toyoka ke abeta nzembo mo ya anniversaire. Bino na ye s'attendra bien ou pas ou des rancunes ou normal comme famille, bon je sais pas. Bon, rancune pas tellement, mais toza na bacontact direct te, toza na bacontact direct te oyo ekosalaka esangisa biso. Nayebi te soki peut-être eza production moko to eloko moko ekoya na mboka, bon, mais personnellement boye non. Non, mpo oyoka ye te na nzembo wana ya anniversaire? Bon, soki ezaki nayoka nzembo, peut-être nakoyeba te ke ye moto ayemba yango. Soki eza mpe ke nayebi, nakoyeba te ke ye moto ayemba nzembo wana. Donc c'est ça. Et au moment ntango mosusu otunanga question, nakozala mpe informé, ntango mosusu peut-être naluka toyeba. Ok, j'espère que bino mo bolandi nde tosola na Yakuza. Yakuza, promesse nini opesi biso mpona Deborah, clip ya Deborah Libele Savoka, Louange? Ouais. Single na nga wana ya Louange, na propose bato kaka clip eba, po normalement ti clip nango ekumeli boye, baqualité oyo baexigeaki biso, yango nde esalaka ke non, tosala yango kaka po eumela, po clip ezali mo facile te. Donc il nous faut vraiment des moyens. Donc yango mpona esenga bamoyen mo ebele, surtout na baqualité oyo tosenga wana, po eza chanson mo boye kaka te mpona biso ndenge etambola na bisika mosusu ekomi oyo eyokama. Donc nanga moko oyelekela ngai, mais d'ici là esila déjà, po tokomi déjà presque na katikati ya makambo yango. Mais j'espère que challenge osalama te, mpo na Instagram bato ebele baoluka oyo, ya rien toujours. Donc non, challenge eza esalama. Oyo olanda na Instagram na ngai, Wangler Yakuza, amona mpenake non, makambo ezali. Et sur page Facebook, donc idem, ndenge moko kaka. Donc sans commentaire, bato baoyoka ngo, mpona yebisa bato naye bozwa temps oyoka eloko oyo. Nasala yango na motema moko, nabimisaka mpenza oza kasi nanga, mpo eza 100% animation. Donc nasala yango ntina, napesa yango titre ya Louange pamba te, mpo natala mpena nde tokumisaka Nzambe na baeglise e bato na ambiance balingaka mpe bongo. Donc esika mo boye moto ezopela, donc ambiance wana ekota bato. Wi, yango nasala bango loka, mpona yebiki eloko wana, chanson na nga so otia yango partout, donc bato badutaka nango te. Olinga olinga te, obina, nayebi te mposo otelemi tata likolo to motu oningisaka, mpo nayebi ntina, nayebi esika natelemeli. Par rapport ya baorganisation oyo baorganize a na Lwanda, tomonaki ya kuzu ozobeta bamakambo yango, eza toujours na producteur non, ou bien eza kaka ke batie oyo kaka kobeta na bachoix yango, c'est payant ou comment? Bachoix nyonso nabetaka eza bacontrat. Manager na nga aza wana, Garçon Chameau, DJ Lotonadio, baza wana mieux placé mpona bacontrat na ngai nyonso. Nga azalaka toujours artiste moko na nsima na bango. Alo Wangler, toza na contrat boye, eza bona bona boye, esali nde bon, wana eza mosala na bango. Juste nga nazwa kaka coup de fil kena Wangler akende beta, cachet nao déjà ezali, c'est ça. Et bon, oh, tomoni bafiche emati Jack non, le samedi le 8 mars bobeta ceci, c'est la programme ngai nde nini? Ouais, programme ya le 8 mars eza programme moko boza exact. Na moi toza na bino na piscine ya Palanka avec DJ Lutonadio, toza na bino wana ti air soirée na biso esilaka. Après wana, j'ai un contrat na Palanka mpona kokende kobeta kuna, eza na maratona moko eza wana. Après wana, naza na showcase na DJ Samarino, mpo naza invité spécial na ye. Eza showcase na ye, mais ye soki azwanga comme invité spécial mpo tosala travail ensemble, mpo makambo abimbi eza na kati wana, esenanga mpe nazala. Donc calendrier na ngai 8 mars, juste yango wana. Tozongi wana lisusu na message mosusu euti vraiment en direct ya libanda libanda. Trésor Tedika, Iveta Modiri, mama Cc, batuna ye kaka question moko ke non, Wangler Yakuza, lelo tomoni mpo cartonné na époque na yo, mais na badirect ya Bakongo kuna, toza na bainnocent, bagaz Mawete, bagaz Fabilus, bobetaka style moko. Maintenant, selon yo, ya bango eyaka a na Lwanda a ecartonnaka, ekangaka, mibetaka même baétranger vraiment bayokaka, et puis na Congo kuna ekanga. Sikoyo Wangler Yakuza, yo lisusu obimi lisusu, est ce que miziki na yo na Congo mpe kokoma par rapport à bacapacité na yo? Wa Cynthia Bafongi, miziki na nga na minso na Congo bayoka yango, na Europe bayoka yango, na Montréal, partout na États-Unis bayoka yango. Bamasa oyo otangeli ngai, oui, baza bacongolais, babeta mpena miziki na bango comme il se doit, mais baza grave te mpo tomonaka na miziki na bango elongwa kuna ekóma koto so mpe non. Eza travail oyo basali, eza bien, bato bazwi ntango koyoka yango. E miziki ezalaka na frontière te, miziki ezalaka na frontière te. Donc nga mpe ndenge na ye na s'impose, eza normal musique na biso percé, ekota bamboka nyonso. Parce que il y en a d'autres personnes, on dit que non, Yakuza diembeli noka na Samarino, pauvre mwana bandenge bakongo ezalaki okoma te. DJ Samarino, Sama Baby que je salue, bon, ye na ndenge aza awa, ayaki déjà, nayebi te po kokutana na ye sanga wanga ya kozwa, nayokaki yo déjà. Donc l'heure ayebisi ngaki ayoki nga déjà, toza baartiste, donc aza na côté mo déjà ayoki nga, aza mpena ndenge ayoki ngai, mpo naza déjà na mosala oyo nasala. Nayebi so vérité, musique eza na frontière te. Opesanga raison loko nayebisi yo, donc musique eyokende, tokota, tobeta, donc eyokana mpenza. Mosala oyo tosali oyo emonana na miso ya bato, mpo. Eza kaka te ke nadiembela moninga na ngai Sama Baby, mpo ye mpe aza artiste na batala nene, mambo na ye bima mpe ebele ebele toyebi. E biso mpe tozosala travail, donc oyo esangisi biso eza misala oyo toza nango, eza art oyo toza nango kati. C'est que compta nde oza na oza kocompte que carrière no vraiment osala yango vraiment selon yo mobimi na ndenge no, parce que d'autres personnes ont venu comme ça, mais baorchestre mosusu ya minene baproposa bango mpe bakende, aboma mpe carrière. So lelo ekomeli yo contrat moko boye na orchestre mwa monene, me ye te wangler. Ah, nga na bougie, na bougie napela, donc napela pene na ndenge nanga, mpo site bofonge nakoso te. Elobi masanga DJ Lutuna de succès eza savon, comprend? Eza motu moko te oyo oyebi aréunion atikala éternel na succès na ye, non. Ezalaka na époque, so époque wana toprofitaka nango, po bato tu baprofitaka na lumière elere moto epela. Bon, eza musique oyo tosala, nga naza na posa na travaille, bato bayoka nga enoke no nakoma sa makele mo boye, nasala na eloko te, non. Naza juste na posa bato balandaka nga nde e bayoka oyo nasala. Donc faillite eza te, po ya biso yebi eza kung fa ya kunu jamais rata. Bon, j'espère que Yakuza Wangler, tout le monde qui a dans les réseaux sociaux, par-ci, par-là, dans ma page Facebook, va publier Wangler Yakuza PD, que non, na simaka j'ai des systèmes, boye na boye, batie ba photo mosusu, nayebi te soki mea ezali mpo figure wana tomonaki me ezalaki ma Wangler Yakuza omemi saki. Bon, je sais pas si omonaki yango, et puis il y en a beaucoup de gens badoutaki, mais ebele bandimaki yango, Yakuza. Ah, eloko naboyaki korépondre mpo ve nanga edi ndenge apekisa yanga vraiment. E makambo tosolo na masa yanga Shadrack Dewa Mobutu ayebi yango très bien. Sinte bofongi nga atala nanga babiloko wana te, mpo wana ya bajeune na bango basalaka mpona kozwa babase na biloko na bango wana. Mais elo mona oyebi so osalaka remarque, bajeune lokwa ya biso so oza soin makasi, babengo pede. Donc omoni mosusu okomi propre na vie, ekomisaka motu na attitude moko boye, ata liboso ya bato, ata na lolenge na yo, eza facile mpo babengo pede, mpo bamonaka kende oza soin partout. Donc eloko na ye biso esala mpena remarque, bajeune lokwa nga, bamasa na ngai baya ebele oyo bazalaka soin makasi, omonaka kaki bajeune wana basala bango kaka bajeune wana babengo pede. Donc kozala soin na vie memela biso ngambo, donc nga mpe na kotika te tili fo. Vraiment, j'espère que c'était l'ambiance. Dans la vérité, on parle de tout sauf rien. Je salue à tout le monde. Et puis, Batuto Bolingara Cynthia Bofong et Leïta Moussa, Ndenge Bobenga Kombo Sala énormément bien. Donc, je remercie premièrement Miguel Nyema pour l'opportunité et puis l'espace. Et puis, à mon réalisateur de Chris, il y a Kati, donc, parler Koutou Sakanate, à mon boss que j'aime beaucoup. Boss Dadi Sasa l'immortel en direct de Kafufu, tonton Edo Pembele, donc tonton José Kanda, je te salue aussi. Wangler Yakuza, on est presque à la fin de notre émission. Bah, dédicace na yo, bato olingaka, et puis un message pour tes fans. Ouais, message oyo eza mpona bafan na ngai. Donc oyo nga asengi na bino, bolandaka ngai partout nazalaka, esika to omona elongi na ngai, affiche na ngai, nkombo na ngai, yaka ozala desi te. Donc mosala na ngai yango wana liboso na bino. E napesi mbote na ve na ngai la puissance mondiale Ben Wili le Gabonais oyo alanda nga na moment. Napesi mbote na ve na ngai Desi Kabuscop, masa na ngai DJ Lutonadio garçon chameau. Napesi mbote na tous les amis de Wangler Yakuza, donc Momo de Gama, Jason Swag, baza na nsima na ngai, Sani Starboy, bango batikaka nga te. Napesi mbote na ve na ngai Sunza Alberto oyo asoutenir biso na mambo ebele. Napesi mbote na Musée le Petit oyo aotia mpe mambo ebele, atia mwa mambo na biso mwa ka. Napesi mbote na Mireille Luyindula, donc taka ye mama sociale. Donc baza vraiment mwa ebele oyo nakopesa bambote na miniti oyo. Napesi mbote na Béatrice Soise, mama Mwila, donc ye mpena nde. Yakuza pesa bato tu bambote, me toyoki ata teke mama na ndako, bana na ngai eh! Ah, Sinta Bofonge, Yakuza na abali te. Yakuza mpena nde abona abali te. Baninga bapesa ata bambota bamascara. Te, napesi mbote na ye moko Sinta Bofonge de longue jambe, taka mama soso donc mama soso moko ya soin oyo aleki bango, donc aleki bango ebele. Donc napesi nanga mbote na yo e napesi mbote na bafille nyonso balingaka Wangler Yakuza, na bagarçon to balingaka Wangler Yakuza, c'est ça. Libele de Savoka Wangler Yakuza. Donc nabi lelo na obima na plateau oyo te ya Solola Vérité, na ozalaka wana. Yakuza asalaka eloko wana kaka mokili ebeba, maasoso apasuka, bamaki ebima. Ve nanga Junior Sweyo, nayebi olingaka eloko makasi. Mama, kozala na mibali ebele elobi te koza kitoko. Tshube, biloko ya mwa sere na wenze nde bendaka ebela ba client. Tala yo, oboyi kokota libala, okoya, okoyanga nwa. Jalousie etikaka te, yo koya, okoyanga nwa. Otikala moto baketo, yo koya, okoyanga nwa. Tshube, vanda na ndako ya chambre salon na nsima mokongo baleki nef. Mwana na mwana tata na ye total epesi 10. Soki posa masuba ozosote moninga tina direction ya po. Papa na mama na chambre mwanda mouvement yo tie litoi bazobina kibi kobo na dasa ba boss kibi kobo jwa lelo na kati ambiance na sa mizika wangler ya kuza ba whisky na meli epenga bakuti na luka ta de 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 Deborah libele safuka dobi yango nde makambo. Ngeli ngeli.